s'il te plaît, s'il te plaît. Kolonga na sosolite makambonga na zomona yolonga kiliwa solo utakuna nekulusu kasi soki moto awe atandeko na ye mokristo kokabwane kosala pasi yango nde pota na motema liwa nde eloko nini yango ekokotisa mawa Tony Nzambe, azali maître ya temple ya circonstance balobisi na makambo nyonso tokumisa kombo ya ntango olobi na mpona biso Yesu Kristo bolingo monene ya Nzambe Tata kimia mpe lisuki ya molimo mosantu ebanda na biso baso na kozanga eloko te yawe azali kopemisa molimo na ngai pe ata natamboli na libulu na molili na kufa na kobanga mabe te ayambaki ye lokola mokonzi mpe mokilisi nsima na ntango oyo osepelaki kokamata ye kozongisa ye na mboka na yo na kimia ntango ekoki mpo na lingomba mpe libota kosangana kobonzela yo losambo oyo yaka mpe banda na biso na ebandeli na kati lilo na suka na kombo na Yesu Kristo. Amen. Telemi likolo okoyeba nzembo ya lingala. Yesu ndeko na bolingo. Yesu ndeko na bolingo. Tobeti maboko. Olingi ngai mingi. Ekozala pena seko ekosila te ngai nalingi kolo Yesu. Aleluya na Yesu. Soko pasi soko liwa. Soko pasi soko liwa. Ngai nalingi kolo Yesu. Masia. Aleluya na Yesu. Aleluya na Yesu. Ngai nalingi kolo Yesu. Aleluya na Yesu. Hata bato bakoko ya yo. Hata bato bakoko ya yo. Kolinga Satana. Yo iliba Aleluya na Yesu. Aleluya na Yesu. Bana miliko. Yo Yesu makombo nyonso. Wana mitongi mitema na biso ezali ya kozoka. Nandi ezali na kosukiaka na kanungulia ndeko na biso tata na biso tata na omer ezali esika bana na yo asakani Ayele. Opera we faut matisa na mabota te na mandamu te na majuni te tata oyo alali ya tolali na ntango oyo na ndako tolali bongo mpona ete tozali na ndako tolali basi balengisaka basangani mosusu kwako wa biso
oyo nzambe apesaki kati na libota na kombo ya Norbert Moki esepesaki nzambe uta na mikolo mileki na mboka ya kolo ya Rwanda na kapitale ya Kigali. Nzambe asepelaki kozwa molimo mwa ye na yango na lisungi pe na nzela ya libota pe na lisungi ya moko na biso na nzela ya losambo kolela epai na Nzambe. Nzambe na mawana ye asali ete nzoto ya mowei motika mboka bapaya pe koleka lendi oyo esili koleka ekomaki awa na Kinshasa pe libota basi kobongisa ete lelo nzoto ya ndeko wa biso tata wa biso moninga wa biso ezonga omalita tala tina na bokuse tozwami na esika oyo po ya kotondo Nzambe kopesa ye merci po ya bomoi ya oyo azalaki cher kati na libota batata bamama mbote na biso merci. Moki Moloba Norbert, né à Yaboko le 27 octobre 1958, décédé à Kigali le 12 mars 1921, âgé de 63 ans, fils de Petro Epambi et de Emma Ibeba. Village Yaboko, groupement Yamendo, secteur de Mozamboli, territoire de Bumba, province de la Mongala, bien entendu faisant partie du Grand Équateur. Il est né dans une famille de 7 enfants, dont 4 garçons et 3 filles. Il était deuxième de la famille. Il a laissé derrière lui 6 enfants, dont 4 filles et 2 garçons. Ensuite, 4 petits-fils. Études faites. École primaire de Yamombelou, Liziba. École secondaire, Upoto, Alisala. Études universitaires. Université de Montréal. Profession. Infirmier aux cliniques Ngaliema. Gestionnaire des cas dans l'équipe de suivi résidentiel à l'Institut Douglas de Montréal. Trésorier au Centre pour la paix au Canada, Montréal. Il reposera pour l'éternité au cimetière nécropole de Kipoka dans la commune de la Série. Merci. Tokoli Namboka, nous sommes des Kapagans. Soki Totangaki, suite na Ezali Nae. Lolenge Nae, Oyalingaki Nango classe. On faisait 6 km à pied l'école primaire et autres aïe Kotanga. Comme Azalaki Moulende, Yenda Zali Kobenda Biso, Simanae Poto Kene Kotanga. Ceux qui tokoma qui le lo, lokola tokomi, kosala ba université, modèle na biso Zali Norbert Moki. Na village na biso ya Bokope, na groupement ya Mendo. Un homme simple, un garçon courageux. Courageux pourquoi? Nous sommes tous sortis dans des familles pauvres. Na mabota oyo makoki mazalite, soko lingi classe te okotanga te. Mais moki alakisa biso, c'est que c'est les études. Kelasi eloko nini. Alongo ya boko, na ya Mombelu, 6 ans primaire, alongo wana akei lisala, kotanga na upoto. Soki penga nakendaki lisala kotanga na Atene de Mika, c'est parce que nalandaki ye. Bon, na komsaki lokola modèle et pas inangai. Motu ya nguya, ya mayele, pe ya makasi. Kino asilisaki na upoto, ayaki Kinshasa. Mboka mobimba toyeba ike oyo azali moto ya mayele. Pe oyo akokenda musika. Pe effectivement akendaki musika, aye Kinshasa, atikaki wana, asukaki wana te, lokola akendaki na mikili na poto, kosalaka misala mosusu. Kino aye kokota na politique oyo lelo toza lisusu na ye te. Tala moke oyo nayebaki na ntina ya Moki Norbert yango wana. C'est triste.
je témoignais d'un ami. Si les gens l'appellent Moki, Moloba et Pambi, Norbert, nous l'avons connu tout court, prof Moki. C'est depuis 2011 que j'ai connu cet homme. Je l'ai reçu quelque part. C'est moi qui l'ai reçu. Quand il est venu, il est venu du Canada. Et pendant le peu de temps que nous sommes restés avec lui, presque tout le monde a découvert en lui un homme courageux, un homme engagé, un homme déterminé et un homme amusant, puisqu'il aimait beaucoup approcher tout le monde. Et je me souviens encore, là où nous fûmes avec lui, nous avons refusé de manger tout ce qu'on pouvait nous amener. Mais le prof Moki a aimé quelque chose. Il aimait son foufou avec les kachimba. Vous connaissez ce qu'on appelle kachimba? Pukumoko ya monene tokende kukundola yango kuna tozalaki. Alors on avait un garçon qui nous préparait ça très bien. Et quand il mangeait ça, il était très content. Mon cher Moki, pendant que tout le monde bientôt seront ici, toi tu as précédé. Que le Seigneur soit loué, puisqu'il a donné et il le reprend. Merci beaucoup. Merci, merci. Oyo aboti Moki azali yaya na ngai ya liboso aboti Moki biso tozali mboka ya biso ya esele secteur toujours Monzamboli. Papa aboti mama aboti mama Moki komona libeba Emma papa lisangi kame biso tozali bana ya papa leki Moki na ye koyeba ye po tofanda na ye awa na Kinshasa na Nsele ya na biso azosala na domaine présidentiel de la Nsele wana Nsele elele ezalaki kitoko na ye komona Moki alongo bumba aye na Nsele tozofanda na ye tozolala na ye esika moko tozotutana bamitu me alobaka na ngai boye noko ngai fo nakenda poto na kosala nyonso bapasona soki fo nakenda kaka. Oui, nandimaki azalaki vraiment mwana moko ndoko na ngai bokonde botosi makasi pe azalaki na bopikiliki nyonso akoloba ife salem na sutuki na monika mokolo mosusu akomi na Kingabwa na okabomoki aza na France na bacourage na ye ti lokola akomaki na Rwanda Nzambe aiko kamata molimo na ye nazali na mingi ya koloba te nasengi na Nzambe abatela ye malamu mpe akei mpe atiki mpe bana mpe bakoka kozala nzoto kolongono. Merci bandeko na ntango mokuse mpenza tolingi kokabola liloba na Nzambe oyo tozwi na bisika mibale na kati na Bible na Ancien Testament. Passage na liboso ezali na Job chapitre 30 et verset 23. Elobi boye car j'ai laissé, tu me mènes à la mort, au rendez-vous de tous les vivants. Et il y a mibale ezali na Somme 90. Somme 90 na 12e verset Lobi, enseigne-nous à bien compter nos jours afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Yango ezali loba na Nzambe otolingi kokabola na ntango mokuse mpenza
mpo tozali na ntango mpenza te. Bien-aimé, tosangani awa moto yonso ayebi pourquoi tosangani awa. Tosangani awa ta moto mosusu akaza koleka na nzela awa aza koleka ntango akomona kaka cercueil oyo akoyeba pourquoi tozali réunis na esika oyo. Tosangani awa po ete moto moko oyo azalaki lokola biso, azalaki kosola na biso, oyo azalaki kofanda na biso, koseka na biso, kotambola na biso, bref ndenge kaka tozali boye, lelo azali te. Mobembo na ye kati na mokili oyo eyebi kosuka. Passage na biso ya liboso totangi na Job. Job azali koloba na Nzambe ete toyebi ce que Job a enduré na vie na ye. Et ezalaki na tango oyo azalaki na dialogue na Nzambe par rapport na makambo azali kokutana yango kati na bomoi na ye. Tozali na tango te mpona korevenir na yango, nayebi te mingi na biso tozali bao totangaka Bible. Bongo tango moko azali koloba na Nzambe ete na nyonso oyo nazali kokutana na yango, ngai nayebi ete eloko olingi ezali ete omema ngai na kufa, la mort. Pe asukisi wana te alobi ete la mort, le rendez-vous de tous les vivants. Toyebi rendez-vous malamu. Ba rendez-vous ezali ndenge na ndenge, pe tozalaka kokende pour répondre na ba rendez-vous yango. Mais il y a des rendez-vous oyo ntango mosusu ezali mpenza bapesi yo rendez-vous, il faut kenda, il faut kutana na air boye, na mokolo boye, mais bacirconstance ekoki kosala te rendez-vous wana ekoka kozala annulé. Ntango mosusu obimi mbula oli kobima mbula ebeti mwayo okoma te na esika oyo ozali na rendez-vous wana. Ntango mosusu ces derniers temps na kisata tozali biso nyonso bakinoa tozali komona problème ya transport. Ntango mosusu olingi kokende transport epesi mpasi okomi te et ainsi de suite. Mais rendez-vous oyo Job azali koloba na Nzambe awa ete ezali rendez-vous de tous les vivants. Rendez-vous wana erataka te. Pe alobi ete ezali mpo na moto nyonso oyo azali na bomoi. Moto nyonso azali kopema. Ekolakisi ete yo na ngai ndenge tozali awa, ndenge tozali kopema, ndenge tozali korespire, rendez-vous wana ezali liboso na biso. Loba amen. Tozali bapaya. Tala na balabala na bino kaka. Soko kubela na balabala wana, combien de bato kuta na balabala wana? Boni bazali te. Non seulement na zako batia bao ba déménager, kasi bao yo bakufa. Tala baninga okola na bango. Meka kokanisa tokola na Gisèle, tokola na Hélène, tokola na Marie, tokola meka kotala ti, tala soki bazali combien? Baninga yo tikaka na bango, banda koteka soki combien d'années? Est-ce que yo so bazali bakenda? De la kisete yo pe mokolo moko okokenda. Eyeba ni mokolo te, kasi yeba zalama yele. Yeba kosalela mikolo na yo malamu. Kosalela mikolo na malamu ezali nini? Oyeba Yesu Masia. Il y a une vie après la mort. Loba amen. Yo après éternité, après monde, après bomoyo okozala wapi? Na yeba ki Norbert malamu. Nazali kokanisa. Nazali pasteur na Bouleri de Kitega. Nazali été dernier voyage ya salaki na RDC, tozalaki na ye na salon na ngai na ndako. Na ye baki malamu. Na ye beta ndibelaki Yesu. Na ye koloba na libota été, et je vais terminer par là, était moto oyo ayebaki Yesu, oyo andibeli Yesu na se na moi. Ata nzoto oyo ekufi pe nsima na ntango tokei kokunda yango ndenge tozali kokende kokunda moto wana topedre ye te. Moto oyo abungaka azali oyo oyebi place ya keke. Me Yesu azali koloba ete esika ngai nakozala nalingi ete baoyo ya ngai baoyo bandimeli ngai awa na se bazala elongo na ngai. Ezali esengo ete Norbert moki ayebaki Yesu awa pe Yesu oyo andimelaki azali koyamba ye te azala na ye kati na eternité.
yo okozala elongo na nani après ta vie ici. Bisengo na mokili oyo ezali. Mais et après. Zambe apambola maluba na kombo na Yesu. Amen. Zinga na kopesa na Yesu nini ye akufela tinga soko ngana kokenda solo na maboko na pambande na koyoka Vandi loboko nozo déranger ngai. Bibelobiete tango ezali mpona likambo na se na moi, tango moko mpona kobotama mpe tango mosusu mpona kokufa. Bible elobi lisusu ete moto te azali na bokonzi mpona molimo na ye te akanga yango, azali mpe na bokonzi te likolo na mokolo na kufa na ye. Ngai nakenda maboko pamba ye mosungi asunginga. Nakokweya mikolo yonso. Nakokweya mikolo yonso. Nakotema ngwi na ye. Nakotema ngwi na ye. Soko ngai nakokenda solo na maboko na bande nakoyoka mpe soni mingi ekokoma ngai na ye. Yesu azali koloba ete sengo na bakufi kati na koloba oyo bakokufa longwa na ntango oyo molimo alobi ete etika bapema na pasi na bango na pwale na bango po ete misala na bango mikolanda bango. Norbert utaki na mabele ozali kozonga lisusu na mabele. Pe Yesu Kristo mobikisi na biso, mobikisi na yo oyo ndibelaki ye akosekwisa yo na bakufi na mokolo na lisekwa. Kala mingi te nzoto oyo ezali kokundama nzoto na kopola, kasi na mokolo na lisekwa nzoto oyo ekosekwa nzoto na kozanga kopola. Ezali kokundama nzoto na soni, kasi na mokolo na lisekwa ekosekwa nzoto na nkembo. Ezali kokundama nzoto na bolembu oyo ekoki kobela, oyo ekokaki kolemba, kasi na mokolo na lisekwa nzoto oyo ekosekwa nzoto na nguya. Kolo apesaki, kolo azwi, tika kombo na ye ekumisa. Nakoko masuka na lobiko ngana katana iwa atanga nazalinde na ngungu bebo yenge beneke na kusima tango yonso yo mobikisi nanga, yo mobikisi nanga. Olo yo pesaki Norbert Moki kati na libota na ye biologique. Opesaki ye kati na libota spirituel oyo ezali eglise. Opesaki ye baninga, opesaki ye bazalani bayebani. Libota monene oyo na ntango oyo bazali na mawa. Olo yamba molimo na mwana na yo
kokisa maloba na yo lobi ete sika oyo yo ozali olingi ete baoyo ya yo bayebaki yo na se awa bayamba bazala elongo na yo. Apema na kimia na kombo na Yesu. Amen. Toli kobondela tokomi pratiquement na suka toli kobondela mpona libota. Tokosenga tozali na ntango te tokosenga bobele libota sika nyonso bozali botelema. Bangolo na maboko na yo. Oyo akoki kokonsole bango na solo mpenza ezali biso bato te bobele yo. Toyebi ete soki ozali kopermettre ete likambo moko songolo eya kati na libota kati na bato ozali mpe kobomisa ndenge nini okoyeba kokonsole bango kopesa bango makasi. Tika ete yo Yesu Masihi na vie monene oyo ezali créé nsima na kufa na Norbert. Yo Yesu oyo akokomplete yango na nzela na présence na yo mokolo na mokolo kati na libota oyo. Bangwisa biso na biso na bango pesa bango makasi batalela yo. Osambo na biso ezali ete ofungola page na sika lisusu na famille oyo. Norbert moki akei kasi Nzambe yo Nzambe oyo Norbert moki andimelaki ayambaki yo Nzambe ozali na bomoi. Ngengisa elongi na yo fixe regai na yo likolo na libota oyo. Oyebi bosenga na moko na bango. Oyebi atonte na moko na bango. Ekozala malamu ete polo orépondre na batonte na bango mpe osala bolamu kati na moko na moko. Baoyo bazali kosala misala polo opambola misala bazali kosala mpe bakende liboso. Obele bongo baoyo bazali koteka opambola koteka na bango. Baoyo bazali babali opambola mabala na bango. Baoyo nano babali te polo opesa mabala. Baoyo bazali kotanga Nzambe osala mpe ete opambola baetili na bango bakoba na suka. Bongo na yo okoki kotatola asungaki mosala na yo mingi. Bongo Nzambe tika ete bolamu wana libota oyo etitali osala mpe bolamu wana epai na bango bamona bolamu na yo. Tika ete kibe na yo etikala kati na libota oyo yiki ezala te kokabwana ezala te kasi bobele bomoko na yo lokola moki azalaki moto na kosangisa moto na esengo libota mpe etikala bobele bongo. Bambola libota oyo non seulement na ntango oyo kasi reste na bomoi na moko bamonaka loboko na yo lelo lobi mpe libela na libela na kombo na Yesu tosambeli bongo mpe tolobi merci Seigneur Jésus. Amen. Merci. Tobenga papa Richard Landou oya kobianga bato oya dépôt ya fleur. Atango wana basali ya Nzambe normalement pembeni oya kobongama kokende omalisa. Allez. azoleka famille moki bazobongama osala lombango mpona toyela nyonso. Tobengi famille moki mama ni baleka wana famille ombimbo bango mpe bazobilenge
mpenza mwa mbangu toganye ntango. Bonimbo azolega Papa Alexandre pa azobongama. Papa Alexandre abongama. Mami Claudia banilengela. Mami Claudia banilengela. Alexandra Bongama. Claudia banilengela. Masidi ni Masidi nakosala nini mpona nzoto nanga nasili kosala tena nini nzoto yosengaki ngai masanga nzoto yopesaki yo yolingaki bilamba ya motuya nzoto asombelaki yo sukisi naiti yolingaki basapatu ya pierre nzoto nalatisaki